Voilà. Ye abengaka nga noko Banda ya bana. lobi Manuela Abengaka nga azalaki noko ko ya se bana na ye. plaindre na likambo Sikoyo oyo noko ya Chantal bana na avandi yo, kaka ata yo ye. moko. Amata ata na Ba live 12 na oyo yo nalembi noko yango, Simo to na ba nga live nalembi ya ba ba ya 12 bato oyo. wana apekisa Nalembi bango. na nga ba 12 oyo, nalembi. Queen loba na yo yaya nga nayaki Nalembi kopekisa ba nga 12 kaka oyo. noko. Nayaki kopekisa noko mpo noko atie mwana nga asepeli te nga bana nga baa ba victime internet lelo nakoka koposte bana nga te mpo bato ba se serva nango mpo na kofingela nga bana donc ngai na mata epeya mpo napekisa noko afinga ornela ti na suka me akobimisa mwana te donc ngai eloko na matela eka yango wana mpo na ba 12 internet Ngai nga amonaki nga atika na lokola nga aza tongo soupete nayebi te. internet Amonaki ekunda nga lokola soupete, amonaki nga lokola leketsu. Sacrifie la famille, Ye abulaki sacrifie. nga naza lokola leketsu, naza na bana te, na poto naza na famille te. Naza na bana mibale ya basi. Naboti moko na mwasi ya Suisse. Eh, moko naboti na mwasi ya Congolaise. Ya mutete na ndeko ya Manuela. Soki Eh? atie foto na nga nga na Na mema kopesa mwana nde nga na demande poto kaka sikoyo akende. nayebisa elongo ya foto na nga na nsima mpo nga na osalisa ba jeu wana kutu te zela nakota nao na telefone mosusu Eh? Ndenge esanga toloba verite, totika hypocrite, eh? Yeah? Totika hypocrite, eh? Chantal Bola aza wapi yango? Chantal Bola, ngai nazobunda yango bitumba wa, eh? Yango bato na bayebisaka yo te. Atie eh? foto na nga te, Ntango on a vu atie photo foto na yo, atie na ya, nsima ya, ya azotia Chantal, ngai. ana foto ya Chantal Chantal Bola na yo ozomona nsima. ye te. Ye ayebi kaka Baparadis ofinga noko bozomona ye te. Ornella ayebi Eh? kaka ofinga noko Simon na foto na nga na nsima te. Eza impossible mpo na otikela asala live ata 2 minutes te. Eza impossible. Donc aza Oyo na kuna kindoki atie te foto ata ya bino moko Chantal. vraiment. Donc Chantal Hein? abenga ye kuna longola foto ya noko Atie photo ya baluka Chantal kimia. Bola afinga ngai eza na sens ba paradis. Hein? Masha Eza vérifie na nanu. sens. Na na live Nalobi na ye. wana live na ye. OK. Oyo kindoki te. Ata bino moko. Masoko solo ya Ornella zoba zoba mwasi kizengi. Ornella bolole. Ornella zoba ileka. Epepa ya bomoto. Kizengi mwasi azanga ata pesa kolambela biloko ya kolia. Hmm? Atie photo ya Chantal Bola. Hein? Bandeko, ba paradis, oyo boza, s'il vous plaît, ba paradis, s'il vous plaît, avec tout le respect je vous dois. Jamais nde naza boye na okumisa Manola kitoko be Chantal Bola. Ou bien, ou bien Sarah Tola, nazwi photo ya Sarah Tola na tie na sima wa, ngai na fiera bato oyo, oyo bakotelaka Sarah Tola, Sarah Tola kwa te, ayo kitsa. Ndenge moko na Manuela. Chantal Bola, ba paradis boza, boza ba témoin. BBC naza na live s'il vous plaît. Ba paradis boloba na Ornella, bitumba na nga na ye alongola photo ya Chantal Bola. Moto akobeta nga 12 aza te ba, moto akobeta nga 12 aza te. Boloba na Ornella alongola photo. Boloba na Ornella alongola photo ya Chantal Bola. Eza na mutu mwa mobali moko te akotela akotela Chantal Bola koleka Simo Noko, awa na internet. noko, noko. Manuela Bonjour, kitoko. bonjour noko. Bonjour yaya. Naosepela mpo yo moko mpo ozovivre ba réalité. Donc nde tozalaka toza na Nazomona caméra, Chantal aza baparadis bazali kokufa bo bato te. babengaka lobi na batelefone Chantal akufi te. bongo na matela ngai malonga freshe Noko, bongo na bato na likambo noko, te noko, noko, zela noko. Chantal akufi te aza na bomoi. Tango mwana na otya foto na azofinga yo. Soki Chantal aosala yango exprès, azolinga koloba te. Tozotala na misu. Mais ba biloko oyo soki ya kokata hémorragie wana te, avandi nie, biso tokomi lokola mikala ya Chantal akolobela batu te tokozala na choix te tokozala na choix te ozobelela eh? tozobelela tokomi kobelela lokola bato bakomi kobanga Chantal nazobelela awa bandeko naza na rando na rando na ornela Non, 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 non. Atie photo ya Chantal Libona azofinga nga ba paradis. Noko eh. Non, Manuela, Manuela, Ba bonjour. paradis na beli bino boza wapi? Ba paradis boza wapi nazobelela bino na mongongo makasi. Manilove. Non, Manilove. na bato bafingaka. Non, Manilove. Tokomatisa na bato bafingaka mpo biso tout wana ba Nga na kondima Non, likambo Manilove eza nalobi buzoba. boye, Manilove nalobi boye. Chantal Bola n'est pas au courant. Ba paradis na regrette. Non, bébé. Chantal Bola aza na out au courant te na makambo oyo. Chantal Bola ayebi na ye te. Nakondima likambo boye te. Nakoyoka Nakondima likambo ya 12 boye te ngai nakondima oyo te ngai simo. Manichou bébé kosala kosala bongo te mama na ngai kosala bongo te mami mami kosala bongo te pardon. Chantal azalaka na internet amonaka nyonso. Aza na capacité ya kokota pe akobenga Ornella longola nga na ba photo place ofinga noko. Mama Nela oza nona. Eh. Yoka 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 na oganga te na ça m'énerve. C'est vrai botika na mama loba botika to lobi ba. Ça m'énerve. Busoba internet eleki. Botika ba paradis bazala bazomona ye pe baotapotele. Nalobi boye. Bazotapotele Ornella. Noko, dimne mfona pardon problème eza te noko. Boyoka nga. Lobi noko Simon azobomela Chantal moto. Yaya, c'est la famille na noko ya bana. Noko alobi maloba kitoko pona Chantal Ibola. Chantal Ornella azosala live. Ebela bana paradis baza awa. Bazomona ba live makambo tu ezoleka. Baza na ba numero ya Chantal. Chantal aza na capacité ya kobenga Ornella ya kokota na live ya Ornella aloba na Ornella longola nga na ba bêtises. Tant que Chantal azosala ngo te noko moto epela. 2026 oyo moto ekopela epela tolembi ba 12 tolembi ba 12 noko tobondela su motu te minduki etelemi minduki etelemi mpo nga soki moto atie foto na nga nde ata naza na mosala bato babengaka bakonti na biso babengaka bakoloba manuela e mutu moko atie elongi mwana na yo moko atie elongi na yo kuna azofinga mutu moko boye aofinga sara nakotelema nakobenga nakoya nalobi ke mama e Nalingako mingi na na problème no te soki ozofinga moto nazalaka na ye bien ekosimba te mais Chantal Chantal aza roi te aza reine te ke ye avandi na ndako na ye bafingaka bato bazoprotege ye ye oloba eloko te akokosola te noko baparadis bootala ndenge bazofinga noko minduki baparadis bozomona ndenge bazofinga ngai na nsima futa libola non yaya bolanda makambo wana te mama Manuela Ornella alinga tia bino na confusion. Ornella alinga kabola bino. Ornella a manipuler bato. Alinga tala moko akabola bino na Manuela Bokanga ba micro s'il vous plaît. Noko pekisa moto azoloba aza moto ya sentiment. Toza bato ya sentiment te. Toza bato internet. Biso biso tout batete internet. Tango moto abeta 12 soki comprendre 12 te. Bino si bomona ya moto azofinga sali bona live na nga. Eh? Nga moko lobi na nabengi Manuel lobi na WhatsApp. Nabi Manuela, Manuela zela so ba paradis baye oya. Loko baye te tika na yo Manuela. Eza moto mwa mwasi na zeli moto azolinga kotisa bino na makambo tika. Nga na Manuela lobi na telefone. Bozomona meme même chose na Sarah Tola. Sikoyo ye azofinga ngai. Pourquoi otia photo na nga moko te Manuela? Bandi eh. Ate ma paradis ayebi na ye te. Ma paradis ayebi na ye makambo te. Bino bano ya paradis bofandi wana botala. Bwana limero ya mama na Ma paradis ya ofige pa nga na boya fige na live na nga ezanga simo. Et puis ba paradis bofandi na live ne bozo tapoter. Noko tomboka. Bofandi na live ne bozo tapoter. Pour que batie photo style boya bozo tapoter bazofinga ngai. Na nsima photo style bola. Noko ba hypocrite. Ba paradis. Noko ba hypocrite. Baza ba hypocrite. Ata moto azwa telefone abenga style bola ke yo loba na ornela ke so ota photo na yo afinga simo te. Merci. Noko ba hypocrite se retirer. Se retirer wana kema mutu te mutu alesako te. Mutu abakisako ba libone aya te. Mutu afutelako ndako na palais na place ovandi aza te. Donc respect ezala réciproque. Donc ba 12 oyo tolembi yango, toyebi yango. Soki biso toa na capacité ya koboya ba 12 c'est que ye mpe Chantal a na capacité ya koboya yango. Donc Ornella bana paradis baza bana na numéro ya mama na bango. Mais basala ba semblant. Noko moto asali semblant sala ye semblant. C'est comme ça. Totala mpe baoyo bavandi wana baokomante, totala banani babomaka bato. Banani bacu bambeli banani ba eza 12 monene bandeko na ngai bitumba ngo nazobunda esali bola na bachinois na bana bino tobomona yango te baparadis bombe énergie bitumba ngo nabundaka na sali bolawa bombe énergie bitumba ngo nabundaka na sali bolawa et puis bozo permettre kizenge ya ornela azwa foto ya sali bola tia na nsima finga ya ngai bombe énergie noko bino baparadis bofanda se bozotapote ayebi mamba asala Bozo tapoter ba paradis. Bozo tapoter on est là. Bon négliger ngai Simon. Ngai Simon botiki nga. Noko moto ayebi valeur na yo te. On s'en fout. Bayebi te biso tolingako toza. C'est comme ça. 2026 yango elenge eyeke kitoko e esengo makasi. Yo ozofinga Simon. Zwa photo ya Simon bamba na miniature naza awa naza mutarando. Ata otie nga na miniature esali oyo naza mutakatu so photo ya Chantal Bola ekosala nini na, na nsima makambo ya Simo ozwi photo ya Chantal Bola obambi na nsima eh? BBC BBC ndeko Chantal Bola yeyo BBC ata bino moko Fanny Kembo ata bino moko vraiment hein? Comment c'est possible bozo permettre Ornella lelo Ornella bino boyambi Ornella lelo Ornella oyo aya aya na live na nga afinga Chantal Bola ngai mutu na boya botuna Chantal Bola Chantal Yo Bola mutu nga tolobi Mandela na baye Matisa bola BBC. mama na yo. Mandela boyoka Noko matisa Mandela BBC. boyoka boyoka Mandela boyoka allo BBC na matio zela BBC allo allo ya Simo nazomona ona live kuna Ornella azoswana ye na Chantal Bola ya Simo na na se eh, omatisa ngai nafinga mpe Chantal Bola eh, mpo nga mpe nazwa babone ya, ya Simo nafingi vraiment makasi oh, Ornella ye ofinga Chantal Bola na ndenge nini rando eza ya bato mibale rando eza Priscilla Oba na, na Chantal Bola yo oyo ofingi mpo ani awa okomata te na live na ngai okofinga Chantal Bola te okofinga ye te Ornella yoka bien epuis na bandeli ngai nazala moto ya ba 12 te okofinga Chantal Bola na live na ngai te luka live mosusu okofinga ngai Simo na telefone Chantal Bola bamati babandi prière bango na, na Priscilla Oba pa Priscilla Oba akoki te même pas 5 minutes Oba akimi Oba akimi ye Ornella atiki ngai te ya Simo bato bazokita ya bule ngai naza mpona bato batondela nga te ngai ata nazwi 50 personnes 30 personnes elobela ngai eloko te bato baseki na ke ye Simo Ornella akiti ye ya Simo Priscilla Oba akiti ye Simo matisanga ye Simo matisanga na finga na finga Chantal Bola ebongo ngai bitumba oyo nazobunda ba chinois hein bitumba oyo Noko, nazobunda makasi noko, awa bato baa na se oyo anga meka na nga bomeka na nga te nabangaka bino te so boya bana paradis bolingi bobungela nga mabola bamama na bino bosakana na nga te bitumba wana nazobunda bosakana na nga te manga sepe bosakana na nga bitumba te wana nazobunda bitumba wana abunda ya Chantal Bola eza bitumba ya intérêt te eza bitumba nini te eza bitumba nga mpona abundela mpe mboka Yaya matisa Sarah, oyoki Sarah alobi sikoyo matisa ye. bitumba wana bosakana nazobunda na nga te makasi bokasanga bbc na banga bino Mandela pardon Mandela korépondre bango te Mandela oza bola modérateur bamama ya bino nde Yaya Mandela oza matisa modé Sarah. wana bato ya soyisoyi kata bango misato Yaya Ya s'il te Simo eh, plaît. ya Mandela ya. oza S'il modé te Ya plaît Simo. Yaya. bango te kata bango Ya S'il misato te plaît Simo. Yaya bbc matisa Sarah. bbc Yoka nao ya Simo. Nga Yaya nauti s'il te na plaît, live ya Sarah alobi Ornella matisa ye. na mata aboko matisa ngai nakomeli ye na se nayebisi nga bi regarde boluka nao kimia boluka nao kimia ya, ya, ya Simo yo oza sûr mpena ke Chantal akotinda Ornella tia photo na yo na nsima epuis andima yango mais po Mais alobela Chantal eza mpo ani yo azobenga Ornella ata amata na live Chantal akufi te eya ba toza 12 bato ya rando Chantal akufi eza te 12 amata nao na te live Sarah ye eza 12 moko nao te apesa Sarah noko ya considération Simo moto Chantal amataka te akobete Chantal jamais live na 12 ngai ocomprendre Kolela mais te. amata Chantal na live akobete amata na live non Ornella non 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 koleka ye Sarah Chantal akobeta jamais ya Simo 12 ocomprendre bitumba wana bo bitumba akobete wana 12 bundelaka te Chantal Bola tozala quand même mpe Ornella bato bunda ya bitumba moko wana hein tozala quand même bato to réfléchir poni bozolinga kaka trouble Ornella boluka kaka bunda batrouble bitumba wana soki bundaka c'est pas bon ça nalobi ya BBC ah BBC bitumba wana bundaka tolembi tolembi Ornella bunda franchement on est bitumba wana yango fatigué mpona nini bino boza na ah. capacité wana te mpona nini Manuela nga nauti capacité kosenga wana te demande kuna mama aboko na matisa bino parati ngai boza yo bokosote yo mpe bayebi koti yo wana te ebongo ye noko bayebi ye noko babengaka ebongo noko Chantal ye Simo moko noko Simo azobunda bitumba meme na butu meme na moi nazobunda bitumba bomonaka na bapatri na banana bitumba Hein? oyebi nga biso toza na biso bato ya balive bozokoma te kizengi tokoma moko bola foto ye ya moya mwana eza paradis mata te nanu na pa ya nsima moto Ornella wana kuna afinga noko o akata nao babiloko bola namoni ozopesa bafleur awa so moyen ezali mata na pa Ornella alobani alongola foto no na nsima so azofinga ye mais simo c'est ça le alongola foto problème na yo c'est ça le alongola foto problème na yo bola Hein? c'est ça oyo le tozala alongola problème foto totuka na ngai kimia Chantal Bola donc epa na yo Ah. ndeko Chantal na Bola ye on en toyebisa a alongola marre foto on na en a ngai marre de makelele alongola alongola foto na oh ngai afinga ngai sikoyo ya Chantal Simo Bola nga wana akiti na afinga ngai ngai yaya naza prêt ya Simo nga akiti kitisa ngai nakiti na ngai yaya nakiti epa na yo ndeko na merci ye atie bbc so bafleur nasi na Chantal obenga yo aza wana alobi merci atie beaucoup bafleur Hein? mais Te ntango eza compte na ye te alongola eza foto ya compte Chantal mosusu. Bola azosenga afinga demande nga te mpo ani Motema eza Mandela eloko te eza na compte ondima mosusu. Eza azosenga compte demande Leader, te eza mpo faux, ani leader, Eza eza faux rando compte. eza Eza internet faux eza ekenda faux compte. compte bongo leader. alongola foto ya Chantal Bola Eza boni faux biso compte. baboye ko alongola alongola po ye eloko nde nga aza na wana omona na nga mpo kaka na mabe bino eloko na baparadis omona mabe boyokaka yango te na babi e biso obandi internet kala toyebi 12 ndenge ekendaka. Ngai rando na ngai eza ya Manuela te, eza ya noko Simon te. Noko Simon na Manuela banda kala bao soutenir Chantal. Nga nde mutu na contre Chantal po a attaquer nga sans cause. Mais na moment oyo bato ba, neti neti Ornella, tozo exemple ya Ornella. Ornella na problème na nga te. Aswanaka na noko na Manuela, mais Ornella ayebi ke relation ya nga na noko Simon na Manuela aza ata na droit ya kotia nga na nsima ata finga Manuela na noko Simon Eza bongo, ekoleka te. eza Donc bongo. Chantal akufi te. Chantal Eza aza en vie bongo. azotala ba live, azomisala Eza minene bongo. pourquoi abenga Eza Ornella bongo. mata na live na ye apekisa ti kolukela Eza makambo bongo. ndenge moko faka se apa Jael. Mpo ani bino ba fanatique bokomi kokomakoma topekisi ye te ye aza na moto akoma nde ayoka bino te fo Chantal apekisi c'est tout. Eza bongo. Lelo akomi paradis. Lelo akomi paradis Ornella. Ornella fingi fingi Chantal Bola awa. Bipembe na bino nyama. Ornella akomi paradis. Bokoma kombo na nga Ornella basamani nango akomi likombe na paradis bino lelo. ti. Ah mais non. Bipembe na bino. Mais non, nandima likambo te mais non. Hypocrite. Mais non. Hein? Mais non. Bakati ba commentaire Hein? po botapote. Mais non. Bon, les Batia boss na les bakombo live. Boss na les live donc eloko booluka botapote. tosala yango bien. Eloko booluka tosala yango bien. Botia ba commentaire. Babipembe na bino nyama. Nazongisa. na bino. Ba 12 wana booleka Yeah. bato. Donc soki boa na capacité ye aza nani? Aza roi reine. Aoleka te pa Ornella. Mpe baparadis bazotapote na se ngai simo ngai simo Noko kolela te. ngai Noko simo s'il te plaît kolela te. Kolela te. Na nsima olela te moto bitumba nga na bunza bopesi oyo importance te bopesi oyo nela poko importance ngai simo ayebani naolela kolama miso na internet ayebani ngai ta simo bopesi nga importance te soki kutu bopesi oyo nela era importance soki merci na era bino kutu aza na capacité okata baproblème oyo ebongo Chantal soki era kati aboyi buzoba ya Ornella ebongo Chantal era kata ye makambo ti noko kolela te wa buzoba bosa bongo lesa bato bana nango bakindoki atie foto ya tomona era betise alingi akotisa era na makambo era alobi bino na yo na simo nakopona simo era alobi na yo na simo Ornella ngai nakopona simo nakopona yo te simo azalaka vrai simo so alingi moto atolali na pongi simo akokotela yo bisika komona makambo Ornella bima na live nanga mutu monene mutu monene lokola mikolo na foyer wana ezowuta pa era. Hein? Era alobi je préfère Simo que toi. Boyoka bien na live ya Era. Azoloba babi ke Ornella ozalaki na se. Era azo confirmer abi ke je préfère Simo que toi. Sikoyo ntango ozofinga nga Ma paradis ozwi aye. foto na nga otie mama Ma paradis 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 ya amata. bastar paradis ya bastar kende koyebisa Ornella longola foto na yo na nsima atia nga Noko matisa ye alobi. Lobi po makambo mosusu aleka na internet anga azalaka zoba te Chantal Bola nga na zoba te Ah Ya oui. alobi omatisa ye, alobi omatisa ye yaya. grande sœur Noko alobi omatisa Alobi ye. omatisa ye yaya. napeko respect lokwa grand frère grande sœur okoki jamais kopermettre Ornella atia et puis aza moto ya mboka na biso te Ornella aza congolaise te Hein? Ornella aza moto ya mboka mosusu Non, Simon, ngai Simon, noko Simon, abana Simon. bino ngai nazobundela bino bitumba mpe na hypocrite na solo Simon, yoka nga te. Bonjour. bozotrahi ngai et puis Simon, baparati zela nani, bazopesa Simon, bakado Simon, zela nani. Noko zela. Noko zela. Noko zela. Simon. Noko s'il te plaît Simon, zela zela nani. tikali makambo nosala Simon. Kokota na distraction te. S'il te plaît. Kokota distraction te mabe ezali Simon. Ngai alobisa Ornella te na otinda mutu moto abeta mutu 12. Nanga makambo nanga na pale na obule makambo na ngai no Simon. So olingi okota na basentiment ya bato bazoyebisa oyebi nga bien koleka mutu nyonso oyo aza na mire na oyo no Simon. Oyebi ngai nakoti Chantal Bola nakoti nakoti Jango nani? sentiment ya mutu te Jango nani? Nakoti sentiment ya Kokota distraction ya Ornella te. Ya Simon zela. Chantal, Chantal yo ozomimona importance bato na panel babango yo oza nani criminel illettré ozoloba mpe nako oyebi nga bien koleka bato nyonso baa na panel olomikitisa mpe ya bracelet o bazoba illettré oyo mpe na loyenge loko oza yanke baopola kuna pa Karine bipolaire opola ti opola baganye yo kuna ozopola oyo otya mpo mati na loyenge te répondre Karine kende korépondre Karine kende korépondre Karine oza mwasi opola bipolaire fi ya bracelet abanda internet itongo asuki na bracelet na lokolo na obango awa na otikela na Otikela ota oloba oyo amimona importance pourri. Bolole moko zoba moko boye insense oyo omimona importance mpo abiesofian ebembe no nyama. Fi ya bracelet bima sala live. Bima sala live soki oza mwasi bima sala live. Bima sala live. Sala live na compte no soki oza mwasi kende ko répondre. Awa biso nde kende ko répondre kuna awa biso. Bravo Sarah. Bravo. Eh, akomi tia importance. Olaye nakomi kite pembe no Chantal. Insensé, zoba zoba mwasi. Oloki opekisa onela kuna ozo otiela biso minene awa. Awa bapesi noko oyebi nga koleka bato nyonso baa na panel oza eloko te mokinza. Oke na ye wapi? Oleki ye na bracelet pembe no nyama. Yaka susu. Bravo Sarah Tola. Eh, Bravo. Sarah Tola, s'il vous plaît. Bravo, Sarah. Manuela Kitoko. Bravo. Manuela Kitoko, s'il vous plaît. Sarah Pelissa, Mata live Libola, na mire, Edani. wana oya. Maman Bravo. Sarah Tola, Maman Sarah Tola, s'il vous plaît. On est là. Ozala congolaise te. Et kokabolo oyo okaboli nga na ba paradis. Napesi yo merci. Bravo, Sarah. Nauti na ba paradis mosika. Je Merci suis Sarah beaucoup. 100%. On est là. Natikeli Bravo yo Sarah bakozwa. Tola. Ngai natiki hein. On est là. On est là. Chantal alingaki zwa importance na live criminel. Aye eloko te. Aye eloko. Zwa. Mwasi ya bracelet. Ngai natikeli yo ba paradis on est là ngambo yango. Natikeli yo ba paradis. Sarah, Ba mwasi ya continuer na kisasa yo. Bakoyeba mboleki. misala na yo. Okende kitoko. Bakoyeba misala na yo Ornella. Chantal a Obandaki gagné na nsima prix, hein. mokongo. Chantal a gagné prix Mais ya bracelet bakoyeba na misala na makolo. yo. A gagné prix. Bakoyeba Ma- na- Maman Manuela Kitoko, s'il vous Paradis, plaît. machine à guerre, au gagné, au Manuela gagné Kitoko, s'il vous plaît. électronique na Manuela, makolo. Manuela, s'il vous plaît. On est là. Natikeli yo ba paradis, hein. Ba voter yo. Mabola Natikeli maman yo na bango. Paradis nyonso na maman na bango. Merci beaucoup. 2026, merci beaucoup. Oyo nga namoni lelo, namoni vraiment ke likambo. Bravo, Sarah. Merci beaucoup. Nakobebisa maloba te, nakombake mutu te, nakosalela Mama kinoko biso na benga mona bino na kobebisa noko déjà mabola ba Paradis nyonso. Bravo Sarah. Je nakovanda suis la kimia. Tola. Mais merci Ornella. Ah, je suis la Soit Tola. Chantal Bola. Continue Chantal Bola, mais tozali awa. Chantal Awa yo Kizengi nabimaki. illettré. Tozali awa. Bravo Sarah Tola, je suis Tola. Tozali awa. Chantal Okabwani. Ngai Simon. Minene, olingi kosala Manuela, importance, s'il vous plaît. mundeli yo, Manuela, Ma maman, mundeli yo, s'il vous osala plaît. importance. Chantal Bo, nani. Sarah Tola. Sarah Tola, s'il vous plaît. Manuela, s'il vous plaît. Nangi na passé moi message à Mouké. Amen no. Ngai, nayaka na ngai na internet ya te mpona koluka ke nabetaka bazo ba 12 bakaso banini non. Nayaka na ngai nasekisi bato ngai nakei. Ngai nabunzi bitumba mosusu oyo namonaka bato bayaka topianga mbote awa te. Nabunzi bitumba mosusu bato mosusu balongwa meme internet me ngai nabundela bango ti lelo. Amen noko. Ngai lelo Bravo, nakoki Tola. jamais kolinga ke natie foto ya Chantal Libola awa. Nafinga nafingaka moto oyo ngai nayebi ke azalaka bien na Chantal Libola. Chantal Libola asali terrain monene awa. Namoni mutu te akosoutenir Chantal Libola. Na awa akendaki mpo Chantal Libola akendaki nde mpo abimisa babichopa ya salite ya lokuta. Mais ngai le temps ke ba noko ya bana nazalaki bien na Chantal Libola na ndenge tokei bobo namonaka na baterrain. Ba paradis boko permettre jamais Bakizengi bomona Ornella azwa photo ya mama na bino. Illettré. Atia yango na nsima miniature abana ofenga na ngai Simon. Et puis bino ba paradis bovandi na Ba se illettré. bozo tapoter bozo pesa ba cadeau. Ah oui. Esa eloko te. Amen. Eza monde internet. Amen. eh. Esa eloko te. Amen, Na na je suis likambo mosusu là. na kobakisa te. Na na mutu na kobake ate nde baza Nako awa manke ezala te Chantal biso si Bola. tomanke noko. Ezala Nga na manke Sarah nanga Tola. déjà noko. Ezala Manuela Kitoko. Naza na mutu akomanke te. Bango mi bango nyonso ba bakana na nga Simon. Libola mama na ye. Nalobaka vérité. Ngai nawaka ata baka vérité. Chantal Bola kotina ata mutu na yoka moko akende obenga ye alongola foto na yo atia foto na nga moko afinga nga Kanisa baobanga ye. afinga na elongi Illettré. esala salite hein? Esala salite hein? Bafani Kembo bozala bino nyonso ba BBC bozala bino Ba nyonso 12. hein? 12. Chantal Bola aza na capacité oyo okende kosenga demande kuna on ezanga Chantal Bola Azalaki na azoyoka esali on est là dikidiki. longola photo na nga na nsima mokongo on est là finga Simo tia photo ya Simo na po Simo mpe aza moto ya rando longola photo na ngai Amen noko. Simo aza noko ya bana na ngai bitumona bunda baparadis nde bomona yango te Amen noko. Eh? Ba illettré ba mona ndeni. Nabundaka bitumba ya mbongo te. Nabundaka bitumba ya bolingo ya ndeko, mboka moko, langue moko. Nga nabundaka bitumba mboka. Amona osoba, bamoni osoba, bamoni ngai Simo. Omoni makambo nasalaki awa. Amen noko. Nga nabundela ndeko na nga. Ebonso ndeko yango so alingi opeka importance te sikoyo na osala Ndeko ya ndoki ya illettré analphabète. Amen. Ndeko alingi na ye ngai te. Yo mpe kolinge te bongo ndeko apreferaki nomata na balive mosusu mpa na ngai ayaka te siko boyebisa ngai koforce ngai azoforce mpa na bino boyebisa ngai nanu eloko aforce tovanda bien noko bomona asali mpo nayaka na live na nga ngai na forcaka te ngai nalingaka moto na motema amen noko Oyo Chantal Bola alakisaka la vraie vie. Namona ye na vraie vie. Nalingaka ye na motema. Nalingaka ye na internet te. Mais bino ba paradis, bomona nga na, na, na terrain. Bomonaka bitumba nabundaka na, nabundaka awa na TikTok awa. Est-ce que boko permettre Ornella azwa photo ya mami na bino? Atia yango na nsima ya profil afingaka nga ba illettré na mama na nga na bana na nga. Bakizengi. Ese nga na osala ngo. Jamais noko. Moto aya mafinga Chantal Bola ngai Simo. Jamais noko. Hein? Ozala bo. Saka tola kuta tombokaki awa. Maloya tomboki awa. Nazalaki mal à l'aise. Mais nasala ba totia kobenga, totia kobenga na te. Kizengi bamona ko soba te, bamona ki osoba. Mais nazosola na bango na bike toza bandeko. Toza likambo eko ebongo bo ebongo boya. Na minute oyo moninga aza na ba problème. Matala gangela bato. Hein? Siko ngai nasali nini oyo nazo merite journal lelo? Moto ya motema mabe moto na bracelet na ndako alinga bato alingaka ye moko ti moto na bracelet bozala na place na nga motu moko boye kisengi moko lokola ornela boye moko lokola ornela mwasi azanga ndako na poto mwasi awumeli na poto cuisine alambelaka biloko bato bamonaka te salon kotayabaka bapaya bato bamonaka te kizengi ya ornela Eh? bozwi ordena bopesi ordena importance ke ngai ata motu moko to amata leve ordena bana ordena longola foto longola foto ya bola mayele mokuse eh? bozotika bafinga ngai na nsima ya foto sitali bola nayoki mpasi moko nakozala hypocrite te mpasi onga nayoki na motema nandimi te soki bokondima botonga nayoki mpasi makasi bitumba nga na bundi ekende so zero kolela te olingi bopesi onela importance nga nakomi mpuku one azofinga mama na ngai na foto sebo na nsima oza nzoko mpa na ngai yo ampuku te Oui. Nyonso toko ayoki te Ayoki te. meme bebe bazolobela likambo ya bino bokoma te mpo bino boyebani te eza problème awa ke mokolo foto efala ya ndenge amati mpe ya Bapekisi Simon, ye. ifala mata kuna Ma- Mama Babenga Nela. ye Manishu, bamata kuna. Manishu, même Manishu. Fanny Kembo, même Fanny Fanny Kembo Kembo, amati na live. même Botika Fanny biso Kembo, baya, botika biso- ayoki te. botika kobimisa bato ba sa bato baelela tala Ocomprendre. nayebisa bino vérité eh. Omoni nga na vanda awa ko omoni na vanda na, na fula page na nga awa so nazali kizengi tuna sita libola eh. on la benga na telefone ya Simon matisaka na na besoin na finga pe sata libola ngai Simon nazongiseli ornela ornela okofinga sata libola awa te oyo eza ndako ya sata libola kende kofunga live na yo kende kofingele kuna awa te nabengana ornela lokwa soso ngai Simon nabengana ornela.